RDC, tous les corps merci bien midi, baye bon message pour la émission à biche à www.zoomel1000.com. Donc si bien beauté point été, vous allez comporter toujours confiance dans émission à bino on message à landa, les lots pour meli bino basango ko bu landa na mukolo lelo, et pour bino été boza la kaka bisika pour vendre boyo kanini ko bu meli bino point été biche vous allez site oyo tous allez ko information dans source on a ko informer bino pe toujours à partir pour ya monter, pe to ko yinsa bino ba makambo ndenge ezali ko mukana ndenge ya vérité. Yango été to sengi na bino baye vous allez comporter confiance na bino na www.zoomel1000.com. Vous avez la bisika pour vendre bien à moment oyo beaucoup de basango na bino vous allez causer là. Bandeko babolingo mbote na bino baye bo mesana kulanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Bandeko babolingo lelo tozana esengo ya kopresenter bino ba émission na biso pona koyebisa bino basango itali mboka na biso République démocratique du Congo. Bandeko babolingo lelo tokoyebisa bino nini lelo tokotalisa bino ndenge bakonzi ya mboka na biso République démocratique du Congo bazali tango nyonso na souci ya mboka na biso pe na souci ya oyo peuple azali koloba pe bazali attentif pona koyoka bango. Bandeko babolingo bino nyonso boyebi ete na tango ya ba moment ya deuxième république ezalaki ete boto bomoni likambo bokokoma mikanda epai ya bakonzi soki mpe basepeli barépondre soki mpe basepeli eyano bokozwa te basiècle na basiècle bamisusu bakoma mikanda ti lelo bazelaka mpe basukia mpe mbebima bango bazwa mpe biyano te mais lelo tozali komona na gouvernement na biso ya lelo ezali na bakonzi oyo ke soki ntango mosusu population amoni likambo ezali clair te mbala moko soki population akomi mokanda mpe atindi epai ya bakonzi bazali capable même olia korépondre mbala moko bakiti sur le terrain pour nous couper la population. Pour la carrière de l'État, il ministre Atali Marambi a grand travaux. Il fallait Banzela et Tonga Messika, chef de l'État, check ma beaucoup pour nous faire ça, mon foukou. To, Mbongo, où était Banzela et Tonga, Naba, côté à Patignon, sur Pierre Kinshasa. Et comme qui était baillé pour mon aide, on dirait une réponse qu'ils avaient qui été, où était Bango, parce qu'ils ont la radio, d'ici, il y a Bango, Banzela et Tongama. Mais Bantu, il y a côté où on va parler que c'est Banzela et Tongama, par mon aide, le côté. Et puis, Bango, quand on va radio, tout va fausses informations, que Mbongo, na Bango, Batindi, Yango, côté, Moussou, pour Tonga, Banzela, côté Moussou. Yango, comment il commande Mikanda. Tant que Mikanda, comme qui a bureau, il y a ministre, le Baki, ils ont la caboïté, Bichot, vous allez conseiller à Moussala, Bichot, pour le peuple, la Congo, qu'on vend dans le bureau, Nangaïté, pour un saga climatisé, Nangaï, Malibé, la Gangaï, la Pessaga, Mitindo, Bayop, pour Pessaga, Mitindo, la Vanille, la bureau, non. Na tellement na kenisi la population na lita monyosu koloba loba pe na talisa bango bosolo ko ete population alongola makanisi oyo ezali na mitu na bango ete embongo oyo bango mokonzi ya mboka Papa Joseph Kabila le reste de la République démocratique du Congo apesaki po basela bango banzela alakisa bango bosolo esika nini ezali pe akitaki na terrain asilaki kolakisa bango bosolo ke mbongo na bango wana ekei na kosala misala kote mosusu te mais ezali kaka na programme mpona kosala banzela oyo ndenge papa mokonzi ya mboka Joseph Kabila abimisaki yango mpona misala esalama. Bandeko babolingo omoni ndenge Congo kotambola boye soki bakonzi lelo bazali ntango nyonso basili kolongola baide na bango ndenge ezalaki na ntango ya république na ntango ya deuxième république ke mokonzi akanga bakaka na biro na ye ayebi ata te besoin population ezali nini mais bakonzi ya lelo bazali ete ntango bayoki mbela ya population bazali kotelema mpe kokende esika population azali na besoin ya likambo azali koluka mpe koluka bango mpe bango moko na monoko koyanola bango de bouche à l'oreille ezali teke bokomaki lettre après allez bomona kabe suite te mokonzi pe a répondre à bino te bomona pe mokonzi yango te mais mbala oyo mosa ezali benza kotambola na ndenge ya solo bandeko babolingo mpona tolakisa bino ete biso elobaka pamba te botalaka bilili pe bomona ndenge nini bakonzi ya troisième république oyo ya Joseph Kabila ndenge nini bazali kosala mosala na bango tolanda na bilili. Lobi dimanche, directeur général de l'agence congolaise de grands travaux akende kosolola na bandeko ya Sangamamba pona makambo etali banzela o esengeli eleka kuna bolanda reportage ya Christian Lutonto. Bandeko ya Sangamamba bazali kolala te bazali na posa te banzela na bango ebonga kura ekota mai ekota kasi bakomaki mukanda moko pona koloba ke mongo oyo basalaki ke nzela na bango elongo ipen ekota ti Sangamamba ti bakati pote nzela wana esalema balobi te bandeko bazwaki mongo kasi bazali kosala misala te yango wana ye moko lokola akipaka makambo ya batravaux ya minene na cadre ya reconstruction ya République démocratique du Congo. Roger Boussima, directeur général, akendaki kosolola na bango alobaki akorépondre na mukanda te ye moko akiti na Sangamamba na terrain pona koexplike bandeko accompagné na vice-ministre ya justice pona masolo wana. Et puis na ye moko mwana ndaku mufiniku Jean Cyrus Mirindi mwana ya Sangamamba ya solo pote basolola na population pe a expliqué bango clairement boye batindi mikanda mibale moko tozwaki liboso
baza remercier chef de l'État pour baponi balabala na bango puisque baza enclavé elomoko oyo ya liboso eye plusieurs mois après eza koyebisa biso eza bomonaki yango eza signé par 150 personnes balobi oyo toyoki ke mbongo na biso oyo ezalaki prévu mpona balabala na biso ekei na nzoko tomoni ke bato baza na information vraie information ezali biso puis namoni olia kosala mokanda mpona respect mpona bango puisque baza bato na biso baza bacongolais il faut nga moko na ya oya kopesa bango vraie information périphérique wana eza na programme epuis ezali na première phase avenir nzoko epuis kosalama na crec RDC oyo ezali na oyo ezosala tourisme route ya Lutendele boulevard Referent Nzoko tandis que avenir Nzoko ezali na deuxième phase ekosalama mpe na entreprise mosusu sino hydro oyo ezosala hôpital bato bango te me équipe mosusu ya sino hydro oyo ya banzela wana ezali ya babatima donc ezali financement mibale séparé baphase séparé mpe entreprise séparé. Oui, donc vraiment moto akochange yango aza te ya solo makambo ya banzela ekokota partout isifi kaka bandeko nyonso oyo bazali na bakwa nyonso ya République démocratique du Congo bazala kimia programme ya reconstruction ya mboka ezali koconcerne bato nyonso bandeko babolingo na banzi bouti kolanda na bilili ndenge bomoni ete mboka na biso République démocratique du Congo ekomi kotambola na kati na bosolo ndenge vraiment bakonzi bamipesi ndenge bazali koyoka peuple peuple azali kozwa occasion ya kosolola na bango ezali ete ntango ezalaka na ntango ya kala ya deuxième république bakonzi bazalaka kaka na kati na bavoiture na bango ya baparfume ntango bazali koleka bino kutu moye boyeba te nani aleki bamonanaka te kaka okozala kaka obeta mosusu na bambinza boye baza kolakisa yo tala ndako ya mokonzi boye tala ndako ya mokonzi boye mais sikoyo mpenza tomoni ete bakonzi na biso balingi biso mingi mpo ete bazali koyoka mbela mpe bazali korépondre ezali esengo kongo na biso ebongi etambola boye bandeko ezali esengo mpo ete ntango bakonzi bazali kokita sur le terrain bazali kopesa réponse na bituna oyo bapopulation ya kongo bazali na yango kosa yango ete tolobi na tozali koloba na bino boye Congo ebongi etambola boye bandeko tozali lisusu te na besoin ya bato oyo alati kosi ye wana kaka na likolo ya nini na kati ya motuka na ye aza kobenga oye PDG oye boye alingi kutu dialogue na population te alingi kutu te kopusa na sika bato oyo baza na bamoyen bazali mais biso tozali kosepela na bakonzi ya lelo oyo Joseph Kabila Kabange le reste de la République démocratique du Congo azali kopesa confiance na baministre na ye mpe bazali kosala mosala na ndenge ya malamu esengo mingi komona bamakambo ya boye ezali kosalama na kati ya mboka na biso merci nzambe na ngai merci nzambe na biso na ndenge opesaki biso mokonzi oyo na Congo ya Joseph Kabila Kabange le fils de la paix oyo azali vraiment otambusa mboka na kati na biso mpe azali toujours en communion avec peuple na ye mpe tosengi na yo ete tosengi nzambe merci mingi po ete ozali ntango nyonso koyoka kolela ya bapeuple congolais yango ete oyo tozalaki na yango yango wana bapeuple bomona kaka bino moko ndenge bakonzi ya mboka na biso ndenge azali toujours en communion na peuple mpe makambo ezali kotambola malamu merci oyo tozalaki na yango yango wana mpe nzambe apambola congolais nyonso tu mpe nzambe apambola mpe chaîne na biso oyo ya Zoom El Mil po ete ntango nyonso tokobanda kosepelisa bino na bainformation nyonso oyo ekobanda kopesama bozala kaka bisika bozwami nde bokozwa basango na biso mosusu oyo tozali na yango na nsima ya bangonga merci bandeko babolingo na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela na banzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na banzi ete mbala ya nsima biso boto ya Zoom El Mil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zoomelmil.com ezali wana mpona bino na banzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci